Makambo na bona ngai. Na bona ngai, makambo na bona ngai. Mokinzi bobo, mokinzi bobo. Nakobeta na ngai, nakobeta na ngai, kasi koasaka na na kombo na ngai. Babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV. Chaîne eza moko Congo Amerika. Bosabone, bokozala jamais déçu. Biso mikolo oyo bilenge ya singa Congo Amerika ezongi. Congo na Amerika na TV. Lokasani. Oyo biso na Congo awa Amerika ekoya te. Eye! Otie libaya bakokata bakolambela bakotia kwako kwako. Toye mpenza bosabone massivement. Bosomba ba savon bosavone bosavone. Congo Amerika TV. Patrick Mbuya. Patrick Mbuya. Patrick Mbuya. Congo Amerika meilleure chaîne b'artiste bazali. Mokinzi wabona kobeta na ngai na kotokisa na ngai. Oyo lupango na biso nyonso omoni kobanda na bawese na bekozi na mayo babwaka na bawese ya biso. Moto apesa mbongo basomba lupango John Chibwila. Eh, John Chibwila ye nde moto apesa mbongo mpo basomba oyo na ba LK na ba Lardizola na ba Leticia ya Bampiana na ba Mave Victorine bango bapesa mbongo oyo baba bubu sala tusi organise bosomba lupango oyo mpo okataka ba locataire soki bakoti bapesi garantie garantie ezalaka 8 mois 5 mois 4 mois 1 mois. Kutu na boya ba garantie ya bambongo ebele ebele na alinga mikolo nazwaka ba garantie ya bambongo ya mike ba 30 mois ba 15 mois. Sikoyo tinde ngai ye awa. Ah, yo mpe mabeno nde yango bokangamaka kangamaka. Nakosa nde sikoyo nde tokase mama. Yango omoni makambo boye nayebi so boye kosimba te ngai naaluka balocataire deya kosi bapesaki mbongo na bango mpo baya kota lelo yo mpe na ngai na yo esimba te ekende bima bima papa ah bata ekukuma baya kokimisa balocataire bima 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 tina kati soki te yo moto okobimisa ngai natiki lipango soki te ngai naboyi bimisa yo moto okobimisa ngo otiki ngai lipango okei na lipango bima Tosolola. Kokangama awa ngai na mbongo na ngai. Bima bima. Ah, Paulin Mulenda. Obengana nga. Paulin Mulenda na Suisse akotinda bandeko nyonso bakota na ondima bango. Na bima. So makasa te. Bima. Makasa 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 ekweyaka na mipepe chaque jour ezala mipepe elanga ekweyi ezala mipepe ya mbula ekweyi alitanga ekweya kweya ngai nalokota makasa siko bamona ngai naasala perte ya kibuzoba mpona banda kolokota makasa. Oui, entrez, ça ça t'arrive. Oui, j'ai le mélan, kota. Kota, porte est ouverte. Kota, la porte est ouverte. Papa boni boye kobeta porte na tina tokasi. Papa ya mwana moke bazalaka. Batokaka babeta porte. Batokaka. Kanga na ngai. C'est quoi ça? Non non non. Bon, boyebi ngai te. Hein? D'accord, d'accord. Ici au papa et ma femme. Non, non, il y a un petit peu Ça c'est mon camarade. Hein? Ah, ok. Bonjour, comment vous allez? Bonjour. Va bien mon famille. Ça va? Oui, bien sûr, comment vous Sui likangu nde ofandeli mbango me nga azo hésite. Boyo oyetaka na likangu na yo. Sui likangu na biso ofanda mbango ofandeli ye. Quand même, il faut savoir aussi les écoler. Si à l'école, c'est bon pour le matière. Mais en dehors de Papa, mema na ngai. Tikala yo. Nabi ndako yango deja tomona oyo asololeli apesi mbongo biso nyonso toa bana maki. Limbisanga pardon. Oyo toto bavandeli sikoyo boyaka mpe na bato botalaka sikoyo ovandeli mwana bakimi soni nini ekimi elengi Nabi ya place yango eza ndako yango oyo biso tozwi mpona makila. Ezali mpona ketika Ndete na kiti te. Yano. Papa mai ebima na tu. Te mai ebima te mikolo kaka nini. Amila sikino na ngai ko. Amila sikino ya. Kozanga yoyo eh. Tina kiso mbuya ka bato te bino kota makiso mbuye biso. Yo ka vandi no botekela ka te. Ka vandi no Oyo ozaka na maturité te. Maturité. Ngai na motu ndenge esalaka bien te mais na déclare na remarke na domaine na mitu eza na baniveau par niveau niveau ya se eza ya boye eza niveau ya yo ya yo sikoyo nde moto aya na se po yo niveau ya yo na ngai te ozo mérite full bobo osala eloko te oyo elakisaka yo oleki ngai ngai naleki yo eloko te ngai naleki yo na nini et puis soki penake soki na scène pepe ezongi na yo ngai na na lupango yo na lupango tokobeta makambo oyo ya mitu te Obengelanga nini ngai nabengeli yo na esprit boye yo nde yoka obengelanga nini awa ngai nasepelaki mpona bana ekole bakota awa oye na bango me nasepeli na obengelinga nini kasi nabengi yo mpona yebi soki nasepeli na moko ya monene wana soki nalingi ye nakopesa bino place mpe bovandi osepela na tina monene ya monene awa mwasi na yo mpona pesa bino sambo ya obela porte wa samba suka wana nsima kota nsima songaka lo tina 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 wa mwasi na yo akoma mwasi nanga mpe napesi bino porte mona oyo baganga tia moke soki olinga yo mabe ya te so aza wana abi aza na posa na yo Osa nani? yoko mwasi na ye po Nasa nene ti. ape biso toko asuka wana Eh, otozo ndo fele. Obi ya moko, sa poma mutu. Ya, ya. Ya ba Yara. Yozonga na yo. Tina obeta ete wa problème. Neti yo mpenza moto yo ozwi nga osala na ngai nini? Eloko te. Ah, obangaka bato ko yaya obangaka bato te o Tina chikai. Papa, tokota awa ofele te Eh, tokambo. Monsieur, monsieur, abeti na ye nga mpe monsieur. babakisi ozoka mwana bino ko Amila Bongo kota biso ba. Pesa mimi biso nango. S'il vous plaît. Ate Awa biso toye bana basi baye po batanga. bongo yaya Toye totanga, toyeli buzoba te. Soki buzoba toluki place mosusu. Non, na Ata oncle te. mibala ngo basili mo tozo lokwa ba dessiner na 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 biki boye nango. Ebongo kosepela Kaka nde osabo. Okota pa na biso fele mapango bashambre tuzo ya tata likizwa na yo nganda nakaboga mpona lekisutunga bato mosusu nalinga na yo nalinga yo te obianga moko mpona lipembe okasa kitoko yo yona balongwa yo okasende moto sisi mpona basi. Naliaka nanga mekolia biloko olobi lelo ya su normal te. Yama temela nga nango nango sisi nde tiaki diamba na kati. Mela bo diamba no yo moko. Mela diamba no yo moko mama. Na biso okende na na beto na kotomba to boye te. Na lowa beto. moko si Nakangaki na nsima awa mela diamba. Tina maki awa. Tumboki na ya Yo mosusu kotiela timboko nini? sikonga mwasi balingaka biloko ngo na kozala No, te kesongo ozwa na yo te. Ti bolembi lembi oyo. Bolembi lembi oyo nini? Bila sezongo na oleki matembele. Nani? yo. Matembele wapi? Olambaki awa. Oh, mutu, oh, Oleki te. nsima, oh. Oleki tutu oleki pembeni. Azalaki na chaîne babu nani matembele nini? Tina bila sali bila oleti. abesi yo ye Sokoma eza makasi otambola biso tokaka ko. So nga baleki te yo baleki omata ya contradiction. Olieki biso yango batilo wana. olie te ndeni Babu ndone senga ngo. Olieki kombi. Akamba na ngai. Ah, Muno solo. ingénieur Isma Eh Njango. wala nga mo. Eh eh. Oyiki biso. Tala basi. Nayoka vertige moko kolo. Basi na place ya basi. Mais yo koliaki oyo oza normal yo otambola biso. Oh, Atika na yo bana. Yo mwana wa. Banda Obe kai. Obe Tala, kobeta nga boye te wana kobeta Bobo. sambla po yebi te nga bobo boye. omwe kaja libanda te. Samo. Kaja libanda te monyango. Ah. Siko tunani. Bobo. Nini? Bongo sikoyo nani Bili. Eh. Ah, pole mulende na Suisse tala makambo Ambulance. oyebisa ngai. Oloba nini? Na mwambo oloba na okomprendre. Tala, tala sango nde ezalaki. Oya kongunzama, sina ngunzamaki, oya kotelema, sina telemaki nyonso. Yo bolia matembele Nyonso. te. Eh, Yo olia matembele te. naliaki yango te mpo nayebi nyonso. Loyaka mosusu tolie biloko moko ambulance aolemba te azotambola. Babu, nalaki naliaki te otala nkala. Oliaki mposa yango wana eza polele Ya ya polele. libakonse Zala te. pembeni na ngai. Biso olie biloko moko biso toyoka ba vertige oza normal. Ah, nzambe na nga John Chibwila, ta makambo osali nga kitoko boye na moni. Nasepeli ya Bongo kitoko. otika biso te s'il te plaît. Bolalaka Tolingi sina totanga ya tokoma na oka vertige. soki oyebaki nga koloba boye te nakei. Okake na petelo moko awa. Yoso mabe. Ah, babu. Boni boye ko? Hein? Ozala pe ba caprice ondire mwana moto ya mbongo. Omoni bomitiki bino moko eh. Ezalaka mpo na simba bino nzoto ya problème. Mais tel lelo nde bomitiki. Ah. Eh, bona la susu. Ambulance nga moko na tie longo naza lokola makulu na ngo esaki. Loketo pasi Ela yo ngani. eboka loketo Ela awa yo. loketo eza pasi Wapi? loketo Awa. etika naoka pasi En tout cas, au moins la vie, il faut ma stratégie faisable. Et puis, conseil gratuit. Moi, na moi, si jamais qu'on met un gazon, na moi, mon bal, il y a rien. Gratos. Mawa. Ben, eh, François Billy, quand tu vois, monsieur, il y a un boy. Il y a un monsieur, François, il y a un boy. Mais à Billy, il y a Billy, il y a un boy. yokutuko Là, ça va répondre à un message. Ah nzambe nakosama soni te naza te naoselaka tobeta wana. Ah! Après, kosala maklasi oyo bili pardi mpena ndima na bana osi te balingako mingi nakosako te bili. Combien? Hein? Combien? 59. 59. Bilasi bilasi ozwi nzambe na ngai ye abetela ngai nanu e aoni nzambe na ngai. Eh, nalingi mbongo mama Sylvie ekende pamba te, apesi nga mbongo ne ya pasi. Nzambe na ngai, betelanga na betelanga betelanga. Ah. Combien? Hein? Hein? Combien? Viens, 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 viens. Crise là, ah. Kokanga wana. Hein? Tala ya ngai nzambe, tala ya ngai. Seigneur, merci. Merci, Seigneur. Nayebisa yo nabaki na kobeta bino na 78, nakobeta bino na 78. Tala elongo. Ozile combien? Ozile cinq. Kopinga, kopinga. Kopinga, Insiste te. Ngai te. Nabi babu yaka na. Après kozwa tokobala na biso. Nalinga yo te babu. Nabosani. Oyo azwi te alai. Mpona information libota na boye systeme tozali examen sale moko mamu nyonso tozali ndemo nini nga mpona information. Nazwa koma nakozwa yazwa te wana te po yazwa na kata. Ofanda yeba moko na bango. Sœur, excuse. Ofanda yeba moko na bango. Na baexamen bafandaka ba moko na bana basi te. Naokoka okende komela na bino te. Barègle mosusu soki oki yango ndeko nanga mwasi ekimisaka mayele ya bato te bofandaka esika oyebisi makambo. Omawa mingi komona nayoki yango te. Omawa mingi komonanga na mbongo pasi. Mama nanga asala te makala ayi mbongo. Mama Sylvia oloba nini? Mbongo na ye ya pasi apesaki ngai na ntango. Nazwi mpona nini? Nazwi nini nango? Mwa mwasi alelaka boye tokosisa. Nyama maki nakotaki, nyama maki nakotaki, nyama tata lokanga maki, nyama. Tokosisa barene oyo nyonso mpona kolela konga barene ndeko nanga mwa mwasi. Mpona bi bobo tokeba tosoki pai so baba so. Ozomona yango sentiment zemi oke kolokota, ofandi na yo mpe nazotuna nayeba mokolo zemi yango ozofilme na yo mpo opublie, c'est ça? Nga natindaki yo maki mpo na kokende kotanga, natindaki yo maki mpo na concentration ntango okosala examen d'état, otravaille yango malamu. Ale ozwi diplôme, ale ozwi mpe na rondo. Qui t'a rondonné? Qui t'a mis les rondeaux, je te dis? Eh. Mimi Maria ayaka ayebi Joseph, Nzambe alobi na nga nazozwa zemi me ekozala ya yo te. Loba. Soba mwasi. Yo mpe se donc ekolo yango bino botanga fa balongo kaka soki sengi nango batiango kaka se rondo, complexe scolaire se rondo. Pourquoi boza na souci ya vie na bino te? Kotanga kozwa diplôme zemi, kotanga kozwa diplôme zemi, finalement nazomelo mai. Mobali atio zemi asobelo mai te. Ngai moto nazomona zemi yango nde naki losobelo mai. Soki zemi yango ezosenga mai na ngai, mwana wana kokauka vraiment na kati ko abimi ye aye komela mai ya trese po azongi bana soni. Tuna moninga na yo. Papa. mosantu bato bavandaka na lola ko. Tina nga loba zemi ezanga mobali ngai banoka soka eza kaka ya nzembo me yango azovivre na ndako na ngai bazemi ezanga mobali mwasi normal ozokende place ozoyeba place ozokendele te ozwi zemi ozoyeba mobali atie zemi te seke boza bandumba boza bebetebete mobali te ti tokota bamaki na tuma yo bapara nanga bafutelanga mbongo Bobo mwana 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 yo te. nakota na ngai nalinga na mboti Amwana ngai. Akozala mwana na ngai. Nabi na yo ozalaka te ntango omona ngai natiaka eloko yango ozala mpona natiaka yango oyebaka natiaka yango ata yo moko papa yo natiaka yango bana bakozala bana yo bana mpena bakozala bana yo batanga bana ya mobali batanga mpe bana ya yo Nga na mpona tata na bango na responsabilité bana nga okalinga mpo ani. Boliko. Eh bobo. Ozalaka ntango natiaka ozalaka Nga za ye. Sekele ngai oyebaka Papa, oyo ba pesi na nga. Yo nayebi yo. Siko ntango tozoluka maki plasi tokopata mpo tokata maki te siko oyo amoninga na ngai. Na moninga no te na akamba il faut prononcer les mots. Ye aza moninga na ngai siko ntango siko toluka mpona bana biloko nayebi ke moninga na ngai na lopango oyo baspike oyo ndenge na ngai azalaka boye totala ntango batoswani na baninga na ngai toyoki te toluka place yoke lokota maki mawa mpenza kotanga sikoyo lokola nake moninga na ngai na lopango Nde okenda kosolola na ye sikoyo nami baninga na ngai mpo tokota maki epa moninga na place bokotaka maki yo moto ozwaka Papa, sikoyo tikala tisa bongo tikala silisa eza facile te silisa tikala silisa message eza facile te eza facile te papa sikoyo aleluya toyeke koluka kota maki ye sikoyo asepelaka na baninga na ngai ya basi ye asepelaka kotaka ye te loba nde ye bango soki na tour na bango baboya kondima ye azala mobali na bango mpona forme marke mibali me basi papa ozombuye ngai oyebisa papa point papa mpo ozoyoka mama ozoyeba aza mutu eza facile te tikaka tita tika suka facile te tika koloba ngo te sila nga ntina koloba ngo mpona kayo moto oloba kayo moto kosisa ngo mpo opesaka mpo sikoyo moto ntina koloba ngo papa excuse papa papa nabi papa excuse sikoyo yango toyokanaki na moninga na ngai oyo elokola azolinga bango bango baboya toluka tosala stratégie tokosala mpo tobima na bango ye sikoyo totele bango valium na biloko kolia après papa simbanga na papa pardon nde sikoyo tosa papa ale butu mobimba nga na bobo wana mokonzi ozwa bango na siapalu na siapalu sikoyo nde kosala keno bakoma na bazemi na biso bazemi oyo bazoyoka batata te batata bazemi eza bino botei olobi yango solo boyiba na mabe nzambe solo boyiba na mabe omona ngai omona ngai namona mpe baviva yo omona na viva yo ata valuma ngo pole na ngai yesu abombelaka nga sekele te ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole pole na ngai yesu abombelaka nga sekele te ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole eyaya yaya oyo yesu pole na ngai yesu abombelaka nga sekele te ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole pole na ngai yesu abombelaka nga sekele te ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo nzela ntongo etana ndokoyeba soki leya to mpe rachele bayebaka bango na mpole pole na ngai yesu abombelaka nga sekele te ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo belela mpole yaya mwasi.